Bonjour très chers téléspectateurs de Bomoko Média et bienvenue dans cette nouvelle émission, énième numéro de Bomoko Actu. Vous savez bel et bien, Bomoko Actu, nous parlons de toute l'actualité qui se passe dans le monde et plus précisément ici en République démocratique du Congo. Lelo tozo beta masolo nini e yindi na zando e yindi lisusu dernièrement na la kisa ibino émission nanga ndenge nini président ba syndicaliste ya ba vendeur ya zando ndenge ni bandai ko se plaindre par rapport ndenge ba boya ki bango ba kota na zando ba boya ki bango ba teka na zando bazali ko panza to pe ko tumba ba mesa na bango lelo ba bengi biso ba lobi e yindi na zando. Ça chauffe entre la police et les vendeurs ba limbi na bango confinement oyo bazana posa ko zonga koteka eza bongo entre na commune ya Barumbu. La population en colère veut enlever la barrière érigée au croisement des avenues Bokassa et Wakadine qui empêche l'accès du marché central. La police est en train de disperser les manifestants mais to éviter to kotana nungana bino na zando. Caméraman nanga to kotana zando to ba point de vue. Qu'est-ce qui se passe au grand marché? Ngobila, avec votre esprit. Oh, Yumbite, Malembe. Andra Kimbuta, Mabla Kota et le côté. Bazon Sakabila, Kabila Zonga. Puis ça doit plus de quelques personnes doivent vivre ça bas si n'abisona bana. Asala mokili na ye. Asala mokili na ye. Kokamaye. Kokamaye. Hein? Président de la République, bataille yozotia, ba gouverneur wana bata ba boyou, ba respecter bisote. Yé encore à lobby à sa mokili na ye. Yé à la mokilo ya ye pa tata na na maman na ye. Banga bata tesa ko ba lu ka biso na makambo. Bonza tila na bango. Ingi président de la République. A le bana TV que a fongo la peuple, tozo kufa, tozo liate. Esika batu. Esika tozo lia na ville, na Gombe, akangi yango. Papa to lembi pona ngobila na mboko to komba faze na bandako bato ofutela ba 4 mois to futa ba garantie à 3 mois minute to beti 4 mois to bikela kana koteka to teka to tangisa bana to teka te bandako bato to kofuta ndenge nini to kolia pe ndenge nini to kovivre ndenge nini abeti mikolo ah oui. Il a abayot na yumbi. Ah, est-ce que na esprit suko ah suko boye. Le trompe yango suko yango yo. Afunga marché azo boya. Est-ce que oni yango suko. Mo konsi. On parle. Yebisa afunga la zando. Afunga marché. To boy. Ils sont vaqués au fauteuil qui était. On parle. To fauteuil qui était. On parle. Avec confinement, so mission marché. Oui, les Karana Congo en tout cas est à Kitoroté. Peuple congolais le Karana Zandu aller là na Zandu mamouté dans la carte Zandu mais comment le lo oyo gouverneur mo boye akanga Zandu mubimba pour peuple congolais toujours à souffrir. Oui, ba confiné Gombe mais toujours 2 semaines ti wapi. C'est to ba Samara ti wapi. Ba ti ka peuple congolais vivre na mboka na ye atangisa kabana azolia na pasi to kemba papa.
hein tokemba na mboka oyo ya kitoko te tala peuple congolais lelo atelemi boye mpo na nini po souffrir comprendre lelo tosenga na chef de l'état azwa makambo en main comprendre chef de l'état azala responsable ya congolais ayeba kosala po peuple congolais ayeba kovivre malamu c'est tout afongola marché peuple congolais place alukelaka mpona Gentini Ngobila toboyi gouverneur na ye te aza gouverneur bien sûr c'est bien mais gouverneur ntango batie na ville ye baville bato nde bavivre na kati ya ville banyama te to banyama te biso bato tovivre na ville ye na kokamba biso oyo eza nzamba to be forêt équatoriale eza pays oyo bato bavivre partout ba gouverneur bazali me na Congo to mona en tout cas papa balukela ngo kombo to ebité liloba moko ya muke parce que Gentini bien sûr aza gouverneur mais il y a un gouverneur makamoko asa les alakate okangi zando pendant 3 mois 3 mois mobimba topona ba parler to ça eloko te babiloko batu na kati o ça l'opération yo avec na ba fazer babuki babiloko batu babiloko ebungi etopenda ba mama bakufi hein donc batu bakufi tisiko za ndefunga makaka te ni yango tomona des autres et salama il faut ville efungwama to sibing makasi to kokate to koyi e ba fo ezala kasusu te babisi biso na bandaku to mona autrement ça te yango na to sengi na président atala biso likambo soka o démissionner alongwa kaka na ki gouverneur ngwa kende ayebi musala te te pelito lembi banda bakanga zandu 3 mois yangoyo tofuta bandaku tofuza bana fuba balia basala boy autrement osalize to lembi bafongola zandu bana bateka na kimia toteki bino nso bapandi bato bayibi na bambongo to lembi na bula na moto zala bato bakota vita babima onenga pe na setuvaka titiko na setuvaka soutenir na setuvaka e bandaka bato futelaka papa biso toteka na magasin ekangama depuis ekangama tokoka si kofuta magasin ya bato te na sikoyo bareta oyo tozwi ya magasin nani akofutela biso ya magasin wana bamagasin totekaka lisusu te yango tosenga papa Gentini abongisa nzandu papa Gentini aza papa mutu te eleki mboka tosenga nde na mokonzi ya mboka Gentini aza papa mutu te Gentini aza papa mutu te papa Congo eza faci ministre intérieur alobaki bafungola Gentini alingaki defa mbongo po atonga zandu ayiba na tolinga te tobi bafungola ville soki baolinga batia ba geste barrière batia ba mai to sukolaka bafungola ville to sa musala partout ailleurs bafungoli awa yokasi na bien tosali 3 mois tofuti ndaku te tosufi na bana na basi tosala nini bafungola batia ba geste barrière tosukolaka maboko tolata kashine mais tosala musala na biso so baboyi ekoyinda totika te toke kuna Kabila.
ngobila alikwa kende ndenge zaboye ministre intérieur bakosa biso tu biso wana Kongo wa maladi ezate ngobila akosera biso awa tofani mingi na Gombe to umeli maladi ezate biso wa to mesana na bana na biso akosera biso makila batu amela na yumbi aza moibe aza esco Fati, papa kufia le baki peuple d'abord. Fati, yo tiki mboke pangobila. Ngobila ko mabisa na zandu. Président comme président. Papa, toto ko souffri, toto ko futela. Malade santé. Papa, tala la biso ni kamboyo. Dollar et mati. Fati, papa le baki peuple d'abord. Fati osawapi. Fati osawapi. Fati telema. Ngobila koko kondate. Ngoma koko kondate. Ya ngobi batuna yumbi. Ako mabisa susu awa. Papa. Fati Fati telema kapati. Fati Papa. Ngana zolo baboy. Fati mokonza mboka na biso mwana na biso. Tala biso ba mama na ndenge tozo souffrir papa. Papa na yo alingaki biso. Mama yo tikari bato moso ba konja mboka oyo. Biso to votaki yo ba biso to bona bola mboka. Siko biso tozo mona pasi bo pona nini. Ngombi na mboni biso pona nini. Tozo ni alisisite. Tokoni bana na biso bazo tanga alisisite. Bagarati na bandako asili. Toko bakomi balokataire bakomi ko bimisa biso libanda. Toko suka wapi papa. Toleli pana yo. Alobaki boye. Batuna batu bateka na ba marché na bango. Yelo bibongo. Férié l'air bandaka. Férié l'air salamaka. E bandaka ba côté Gombe ba côté ville. Tangu ya kangi ville. Biso bitone to zabo zandu oyo. E bokoli ba ministre tangi si bango classe tangi si bana. Akangi zandu biso to boko la bana ndenge nini. Toko melise elibele. Afongo la zandu musale zo sa mate maladi bezate. Abama batuna yumbi kuna ligaya ko ma pe biso awa. Atuna biso solution. Atuna sa to lebi. Oy zamboka na eke. Atuna biso solution. Papa Félix atale biso likabozo biso solution. tozo ebisa na Jantini boye o eza ville ya Yumbi te o eza province ya Kinshasa soka meki azomona o azoluka wana abomisi batu na Yumbi awa eza Yumbi te biso bakinwa tozwi makambo na biso na maboko lokola ya lukia mona réaction na biso yango oyo ye tokoyebana na ye ministre apesi mitindo bato bazonga ye aboyi ministre ya komi nani ngobila komi nani na mboko oyo tokoyeba ye papa biso ye Jantini ngobila akomi nani na mboko biso mibali bakomi ba chômeur misala ezate bato babika na ville na Gombe ya kangi tokomi balokate bakolupa babimisa biso na bandako po tokende wapi toza na posa ya kimia tolembi toza na bato kosunga biso te toa na bana tobokolaka bana na biso moko na zandu toza na mibali te dollar ekomi tina 20 000 tokosuka wapi bambongo na biso yango tokendaka nango batraitement baswe toza na butu te afongola zandu na bisaka na zandu na bana na ngai Jantini ngobila makambo azosala na kati ya kapitali ya Kinshasa eza te eza mabe oyo tu abande kosala na Yumbi kuna
azonga na mboka yumbi biso awa tobaye peuple congolais azo souffrir tovandi trop na ndako tozomona pasi tokomi bachômeur toza na baniongo bakolo lipangu tokomi do bafonctionnaire tosalaka lisusu te yango wana toya kosenga na mabe nyonso tu oyo ya kosala bapeuple congolais ekozongela ye papa Simo Kimbangu alobaki mabe ezala te na kati ya mboka oyo ye Jansili Ngobila ye kosala mabe na kati ya province ya Kinshasa akosuka oyo eza yumbi te apesi eloko kolia bakomi bana na biso bakomi komipesa nzoto baluka eloko kolia mpo bapara bakosuka bokola biso te misala eza te akufi nzala eloko kolia eza te ozwi nzoto kekaba mpo bapesa 1000 francs olia o mboka nini mboka na biso moko tokomi lokola barefugie tozonyokama tozosufrir atika baventure bapara ndeka minute oyo bamosusu tokufa kati ya levi likolo ya Gobila papa Gobila akomisi biso tina suka papa akomisi tina suka papa Gobila eloko azosala oyo azonga na yumbi kote abomaki batu awa na kapitale ameka eloko ameka oyo te bandaka bato tolofuta te tala soki aza rankina asani mpona mamba bazandu atika biso afunga biso vi atika bavanti mpo ye na asani kontra asani ezali na zanu atika kontra asani ezala soki okanga zandu atika kontra magasin asani ezala atia bavanti atika buzoba abomi bato ebele tokupi komi basomere atika todebuyaka nde kuna debuki biso zandu dolala yango emati na 190 akobuka 90 wala tatikala sa kato sufuri biso bagaranti na biso esili na ndaku ndenge boye babaye batobenga na biso na bandaku ndenge nalobi president ya boka na biboye president atelema banda kotela pouvoir atelemaka te avanda batomonela ye aoloba eloko moko te biso bana na ye tozokufa na pasi ti papa lobaki le peuple d'abord otiki peuple wapi tozosala te zandu bakangi misala eza te tokolia ndenge nini tokolala ndenge nini bana balotanga te kasi eza te population ezolela fati papa lobaki le peuple d'abord babomi batu 2 personnes lelo babomi batu lelo awa nangala baimage babomi batu 2 personnes awa babomi batu badeklare droit na bango ville bakangi ville okanga tozosala te tozodeklare babomi batu eza yumbi te moko asa biso vini musu tokende soki ka oyo ba moyen tokopotana papa Gentili pardon papa boete papa la biso Kabila azalaki boete papa Ngobila topesi yo nanu mbote bisika ozali totuni likambo nini yango na biso nini yango esilaka te ata filme ya Yesu ekoma na suka tolembi toyebi to juste eza nini yo oza mokonzi mpo na biso toza mpo na yo petit peuple ezonyokwama eza nini tolingi oyebisa biso eza nini tozoyeba te soki tozokende wapi soki mpe tolingi tosuka wapi tozoyeba te tolingi oyebisa biso eza nini papa Ngobila nga nalingi naloba boye biso tovotaki bino mpo bino bolobela biso mais pourquoi bino bokomi na bapouvoir yango bokomi konyokola biso toza na bana tofutelaka bandako sikoyo ofandisi biso na ndako banda lelo 3 mois na ndambu yango oyo bana wana toza na bango na ndako mpo balia nini yo olobi okangi zandu oza na misala na zandu ofungoli la voi kuna oteki mesa na $100 sikoyo biso toza na mbongo ya kofuta $100 wana te tofanda na ndako bana na biso bakula bakuluna toke esala kindumba tozonga sushele baparent eloko yo olingi yango wana toboyi yo toza lisusu na posa na yo ke Qu'est-ce qui se passe au grand marché?
vraiment ça fait pitié. To voyo comme on a bon général Kasongo. Ndenge azako disperser batu, ndenge azako calmer situation. En tout cas, to kosenga la Gentini Ngobila, il doit quand même faire quelque chose. Oui, Tolanda qui va proposer na yoba ki oya boyi kolanda mibeko ya ville asa la ville na mususu. Vraiment, je pense que c'est désolant ce genre de propos en tant que numéro 1 ya ville ya Kinshasa. Tout le respect pour lui, mais il doit quand même faire quelque chose parce que batu ba vivaka na Zandouana. Ba famille belé vivaka na Zandouana. Si peut-être ils peuvent trouver d'autres solutions, je ne sais pas. En tout cas, c'est la droit de réponse. Il y a gouverneur, il y avait le Gentini Ngobila. Par rapport à la situation, parce que Tokoyo Kaka va vendre, mais il y a beaucoup de qui était. Vraiment, tu as vu que qui extension va marcher, notamment Itaga, notamment Nini Avenue Kalembele, mais pour marcher, vendeur qui est côté comme tout le monde va vendre, qui est côté côté. Tu sais pour Nini, tu es habité, soit il va dire que tu as des conditions malam, tu es habité. En tout cas, les Cambo Toko qui est dans Tina Souka. Toko kende nango vraiment tina suka parce que population ils en a pour se vivre population ils en a pour sa confinement aussi là tu vois comment on a marche dans les États-Unis ba pays où des qui déclaré contaminé topé touché par la pandémie de coronavirus baza ko bima baza ko sala ba marche baza ko se manifester mais a wana Kinshasa to confinement za nango tengal dernièrement na l'équipe na victoire batu na ndenga ko 50 est-ce que batu na bazo ça toujours contaminé na coronavirus en tout cas docteur Mouyembepe et c'est na ça quelque chose et c'est bazo kaka va continuer à sensibiliser par rapport à la mesure barrière pour normalement parce que tous les normalement ça fait vraiment pitié situation oyo de 5 ans la gouverneur ya ville Gentini Ngobila Mbaka a ça quelque chose to allo balikambo moko pour na calmer situation oyo parce que comme ça ne va pas ça ne va pas ça ne va pas ça ne va pas c'est